Cher Internet, bonsoir par rapport à l'heure que vous allez nous trouver. Émission de Makusa, au Babengi et Bengami na Congo ya Makusa. Les lots présenté bino au Italie, biloko ya mboka. Tant que nous avons mboka, autre cuisine africaine. Donc c'est un peu ça. Nathan Mouké n'a représenté bino d'abord biloko tout ça la lelo, les ali tout ça la dongo dongo. Ils ont des légumes tout comme tout autre légume. Tout ça là, tout ça na solo, tout ça na matungulu, tout ça na piment, na ba obalingara pilipili, tout ça na ail, et puis kib magie, tout ça na tomate na biso, tout ça il a tout moment ba tunso ba yebi. Ceux qui aux en ngote tout comme autre sont ba tomate fraîche, mais nga lelo na préféré na ça la tomate na biso ou ya boîte, et puis tout ça na malangwa, ou to bengi mbisi ya mai. Tous en mbisi ya oka yango eza na kati ya mai et puis tous en épinard parce que mingi penza recette na biso ezotala plus solo dongo et puis épinard mbisi tout comme roy kotia te alors awa tous en poireau roy ko la pe poireau mais na moment au poireau ezomona na te to préférer kotia ndembi o ba na ba légumes o na zai ko citer na place ya poireau comme poireau exacté pour le moment. On peut aussi la ndembi yango na sachet tout kataki et puis tout ça na céleri ou maman tout ça il a tant nyonso. Alors j'espère que sans plus tarder toi bandeni ya vous préparer yango pour après to kobana émission na biso ya mokola lelo Makusa. Ah, je la il y a kokata dongo na biso. Ezo dépendre na maman ou aza na cuisine, azolamba. Toza na forme belé ya kokata dongo. Tout comme kokata rondelle, tout comme kokata na forme nyonso oyo yo olingi. Donc ezo dépendre kaka na yo mutu oza na cuisine. Donc voilà. Siko tozo bongisa, toyeba nini ndenge nini toko samisa biloko na biso po eyeba na kokota na moto. Sikoyo ndenge eza boye tozo continuer émission na biso ya Makusa nde tolobaki na ebandeli toza na dongo toza na solo toza na mbisi ya mai oyo tobengi malangwa toza na épinard et puis toza na mbisi awa na tie déjà na moto po ezwa mwa fraîcheur ya moto bilongo na solo ya milinga o soko lambi ndenge wana sanke olekisa na mai ya moto ezala na mwa solo wana ezalaka mpenza kitoko makasi te yango wana siko awa eza toza na solution ya matungulu toza na solution ya jimbo na biso tobengi kib magie soit n'importe quelle épice oyo kosalela ezo dépendre na yo maman donc yango nazo mixer sikoyo po pe bandeni ya continue kolamba. Soki to mixer biloko na biso soit disant épices na biso eza mingi mpo na ntango mosusu bana na biso baolinga kolia bango bazala so bamoni babiloko ezotala mingi baépice balingaka mpenza kolia te même bapapa misusu yango to préféré to mixe mpona motu nyonso asekela na table awa mixage mfini po mixe biloko na biso c'est bon nazozwa huile na biso mpona kobanda kolamba nazozwa huile na biso nafungoli réchaud natie na 3 parce que eza na sala solution pour na toyeba kosala kolamba biloko na biso natie mpenza huile mingi te parce que eza légume en plus huile natie mpenza mingi te po toza na 500 grammes ya dongo et puis mbisi tozosalela malangwa ezalaka déjà na mwa ndambo ya graisse yango wana na préféré natiaka na mwa ndambo ya huile et puis au fur et à mesure ndenge biloko ezokende nde tokotala soki tokoki kobakisa ata efiske huile moke na kozela huile na biso ezwa moto et puis toyeba kotia dongo na kati awa mafuta na biso ezwi moto tobanda kotia tomate parce que tozosala solution mpo toyeba ndenge nini ya kocontinue na 500 grammes ya
Il y a de moi je préfère la huile pesant la boîte à 200 à 425. Mais au moins 225 grammes de tomates. On a fait la pesa mingi, tomate concentrée. On a fait la tomate na biso. Na tomate na biso na obalola. Na obalola. Oye bana ko sangala nyonso. Na oya kozwa dembi na biso on a préparaki na osangisa na kati. Na osangisa dembi na biso. Puis ko obalola. Les temps torozelamant ok de façon que tomate na biso na ba épices nyonso esangana nazozo na ndembi natiaki esangana épices oyo awa na kati na mixaki ai natiaki matungulu natiaki na kibe maji moko oyo nasalelaki kibe maji moko j'espère que yango bozomona na mélange ya biloko nyonso yango nazosangisa sikoyo na kati ya sauce na biso oyo eza na moto oyo tobengi sauce ya tomate. Tomoni nyonso matungulu ai na mixaki yango na yo kosangisa na kati ya sauce na biso oyo lelo tobi tozolia dongo na solo na épinard. Recette oyo toyokaka kaka lelo nayebi te soki bamama mosusu basi basala yango soki mpe basi basala eza malamu mingi mais soki mpe basala nanu te ezobakisaka un plus na kati ya cuisine na biso po de façon ke elobi na biso tozala bien to évoluer un peu de mélange na kati ya cuisine ezalaka mpe malamu mingi. tozokontinue kosala sauce na biso yango oyo ezokende na kosangana sikoyo kobakisa oyo etali mungwa atie mungwa moke parceke tosotiaki kibe magie eza na bato ebele bamaladi ekoma batension tuza otiaka mungwa moke apres tokotala tokozwa sikoyo épinard po dongo ezala nango ba makasi te tokalinga épinard na sauce po tolongola solo wana ya épinard po épinard déjà eza oyo basi basala tozwi ya frigo nde bomisana tosalelaka tozosangisa tobandi kobalola ntango tosangisi épinard na biso faut pas vraiment kotika nzungu yango moko ezwa ata molai parce que ekoki kokanga bana bazalaka toujours donc olimbisa biso moke soki boyoka makili na bana okoki mpe kolongola bana te kotubwaka bango donc toza toujours wana kobalola épinard na biso na asi bozomona ndenge ezosangana maleme j'espère bozomona nzungu telema eleki monene yango nasali boye mpo bomona ndenge ezosangana ezotoka maleme tozokontinue kobalola tozokontinue kokalinga épinard na biso mpona kolongola na esike mwa solo wana po deja nde eza boye bomoni ndenge ekomi donc natie mpena mingi te parceke towana dongo okosala ebele te mais ezodépendre na kaka na ndenge yo moto kosala biloko na yo tozokontinue kobalola tomate ezokontinue kobela na légume ezokontinue po dongo ezomelaka te na solo epi mbisi tokotia après kala mingi te na kotia mbisi mpo nayebana kolongola mikwa tokozwa mbisi na biso nga natie nanga mibale po nalingaka nanga mbisi nga naza nanga mpambisi naa nanga mpambisi donc nalingaka mbisi wana ntina sokolaki yango bien na citron
et puis j'ai union aussi longue je continue biso na cuisine na biso en Afrique nayebi ke tozala na système ya calculer bagramme ya biloko te tout ça mais tant tovandi na kati ya mboka mindele tomisana mpe kocalcule bagramme ya babiloko malemi beti tokokoba donc oyo nakokai kolobaka yango wana tozocontinue balola epuis atanda biloko ezotoka awa tozokoba na kosala mélange na biso sikoyo nazolongola mikwa ofo tokeba na mikwa soki tolongoli mikwa bien te na mbisi tokomi kokosala moto mpasi na ngongo be mwana obe papa eza mpe ya malamu mingi te yango moni tozolongola mikwa totia yango de côté donc voilà tozocontinue mikwa na biso esili oyeba na kobakisa mbisi oyo ya kokauka mbisi ya kokauka eza oblige te ke totia yango eza oblige te tuka mokoki kotia tuka mokoki mpe kotia te soki mpe eza te toza na bambisi ebele okotia ngolo okolamba yango resepte biso okoki kolamba yango na malamwa ndenge tozosala epuis poisson vraimen eza ezodépendre kaka na yo mama tozozwa sikoyo mbisi na biso ya kokauka yango oyo tozobakisa tie tokobalola mbisi na biso ya kokauka ntango totie mbisi ya kokauka tokotika yango etoka parceke mbisi ya kokauka ezalaka mwa makasi etoka lisusu ata mwa 10 minutes ou 5 minutes soki etoki esangani na sauce na biso apres tokoyeba kotuka kobakisa biloko mosusu donc voilà tozocontinue kozela mbisi na biso esangani na épinard tozozwa sikoyo dongodongo na biso po tosala mélange tozotia totie moke po balola nanu totala quantité ndenge kopesa apres toyeba nini tokobakisa o bien te malamu kutu biloko ezala emanke yango moi tosombaki tozwaki 500 gramme na dongodongo tozomona ndenge ezosangana dongodongo mpe vraiment fo kokalinga yango parce que tozosala dongodongo ya bicarbonate te tozosala dongodongo ya tomate ntango naloba tomate ezali dongodongo ya kokalinga epuis oyo ya zei te oyo tobengi na lingala tolobaka zei po zei eza eloko mosusu dongodongo ya kokalinga mpe eza eloko mosusu oyo ya zei totiaka bicarbonate yango esalaka ke esala yango lokola mwa souple donc awa tozolamba ya bicarbonate te yango wana il faut vraiment kozwa tana wana kati ya cuisine il faut vraiment kozala mpena motema ya kokita mpona kosala biloko kolia mpo bato basepela ezala bien mpona sote na bango tozocontinue omoni sikoyo dongodongo na biso ekaningani ata bino moko so totali bien ozomona eza zei te ebimi kaka légume normal eza te ke o totala nini sikoyo tokozwa mai tokotia mai nazwaki kaka mixeur oyo ezalaki na bandamba bepisi etikalaki nazwi mai na tie yango tozosangisa po batomate na biso ebela bien ntango tozotia mai yo mama en tant que mama ozotala mesure ya biloko na yo ya nzongo na yo mpona leta badongodongo ebela po soki ebeli mpe te na monoko esalaka bien te donc mpona nga nakobakisa mai oyo nyonso comme dongodongo na biso ewumelaka te po épinard ndenge eza boye esi ebelaki le fait nazali kokalinga na ntango wana na leta lasangisa mbisi nyonso épinard na biso ekomaki deja ya kobela po ewumelaka te alors nakozwa sikoyo nakotika etoka au moins pendant 5 minutes après 5 minutes nakozwa nde nakoya kozwa solo na biso nakotia na kati po mpe solo ewumelaka mpe te après nakozwa pima nakotia na kati nzela moko na solo po de façon ke ebana kosekrase te na kati au moment ya kobalola donc voilà tokozela moke 5 minutes après toyebana kofinika nzongo na biso mpona biloko epusana mwa moke na kobela
sikoyo tokoyebana kotala nzungu na biso na se po dongo ewumelaka te ça va toyebana kotia oyo etali solo na pima na biso pima tokofina te nde tolobaka on va pas l'écraser parce que eza na bato mosusu basupportaka pilipili te tokotiaka apo esala mwa solo wana esala bien epuis na sani nde tokoyeba koécraser ou pas tokotia solo na biso na kati ya légume na biso tokotisa yango na se po eyebana kolemba malamu mpenza epuis là eyebana kotika ne fiske 15 à 25 minutes po biloko na biso esanganaka epuis solo ebela bien nzungu na biso yango oyo eza prêt etikali kaka totia na basani j'espère que bomoni 10 minutes 20 minutes solo yango epanzani te po soko okumisi makasi solo nyonso ekopanzana pima na biso mpe yango oyo eza ya mobimba donc bomoni j'espère ma mama ezala malamu mingi parfois kosala epuis kolambela papa biloko oyo po eza na protéine tellement ebele esungaka biso na bomoi na biso na mikuwa surtout bamisala tozongina osalaka ya malili ya kotelemaka banda ntongo ti pokwa en tout cas faut vraiment kolia dongo po etali légume épinard en tout cas ekosunga biso mpona santé na biso nzungu na biso yango oyo oyo etikali kaka toyeba kopresente bino yango na kati ya basani bela sikoyo tokobongisa esika oyo tosalaki mosala koyeba kodebarase cuisine parceke mama ntango osisi kolamba esengeli obongisa esika oyo osaleli mosala okoki kotika cuisine en désordre te salite te le temps oyo okodresse table tozobongisa toyebana kosala debarase basani po tosalela mosala mpona kosikola toza na savon na biso kosokola na sani leta toyebana kosala po etali kodresse table po bato balia po kosala surtout na cuisine attention mpe na mai mingi tosalaka na bassin bassin tellement eza mosika yango moni nazosala vite te konika basali oyo nasali misala kombala nsima ata moninga mosusu ndeko mosusu aye kosala kotravaille na cuisine aye kolamba akuta ordre donc voilà oyo esengi na biso ya mama kosala toye kosala apre kosilisaka kolamba ya bango na biso soline ezala propre kota mope moto aye basusu baza wana bayaka akosengo mai bakomela amo azokota na cuisine po akoki cuisine sanitaire moye pesa ye pa kosala kolia obe ya komela mai ezala te wana esengeli na biso kobongisa esika oyo tozosala biloko ya kolia donc voilà sani kwa mama ntango oza na bana basi surtout bana basi na ndako tomonaka bana na biso awa ya poto mingi toyebisi ekende kosala na cuisine akotika yo cuisine sali te lokola kutu bato bazalaka te bokolimbisa po mwana aza pembeni eza na choisi tokozala moto akotikela mwana te ekende ozala na ye partout bomesano ka nde tozalaki na émission na biso ya Makusa Age Nenec TV
tokomi sikoyo na suka esengeli tobenga bainvité na biso po bayebana kopase na table epuis kodéguste biloko oyo touti koprépare. Omoni awa kaka nde tolobaki tosali légume ya dongo na épinard na solo kasi tokoakompagne yango mpe na babiloko mosusu comme tolobaki ke okoli yango na semoule komo to tobengi na lingala fufu tokolia na loso tokoki mpe kolia yango na kwanga. Donc ezodépendre kaka na bato oyo motu ndenge ya kolinga kolia. En tout cas bosabone massivement na chaîne na biso Ange Nenette TV po na mbala nsima bosala baremarke bokoma boloba oyo vraiment ekosunga biso na mosala tozosala oyo tobandi kosala po toavance tokende liboso. Merci beaucoup et bon appétit. Ciao, invité na biso bamati na table. En tout cas, je vous souhaite bon appétit. Bolia ici, ba commentaire na bino tozozela. Comme ça, mbala nsima to na ngomisa. Soki na koserve bino bien bino c'est ça. Allez-y. Bon. Toi, tu manges pas. Tu vas manger le macayabou. Je te mets le macayabou. D'accord, non? Je te mets le macayabou. Voilà, le macayabou. Tu vas manger avec moi? Oui. Non, tu vas pas en laisser. C'est dégoûtant. C'est pas dégoûtant. Pour venir namoni ki savoir biloko très très bon. Na wale ya dongo na épinard na makayabo très très bon. Na poisson tilapia. Ils attendent tout makasi. La peau de vie n'a pas tout makasi. Merci beaucoup maman. De rien. Papa, donc Yolobin, mon point de vue là. Mon point de vue sur la recette d'aujourd'hui, j'apprécie d'abord le dongo avec l'aubergine en français, mais j'aime ça appeler toujours dans ma langue, le gnagna, l'ingilou. Mélanger ça, mélanger les gnagna avec le dongo, c'est trop bon. En tout cas, je mange comme en Afrique, bien que je sois au Maroc, en tout cas, c'est bien préparé comme ça. Je jette des fleurs à la personne. J'ai des fleurs à la personne qui a préparé. En tout cas, il est unique à son genre. J'ai très bien mangé. Maman, point de vue non les amis. Je pas un buffet de l'eau et de la souka. Comment? Donc on a biso batia épinard, mbisa okauka na solo. Ya sibino borate. Pour la ngai napesi pena molambi 10 sur 10. Tolia penda bien. Merci. Elle a été merveilleuse parce que, pour preuve, l'assiette est restée vide par rapport à d'autres recettes. Mais la recette que moi j'ai choisie est la meilleure. En tout cas, je suis content. Oui.